tozo que les autres aussi c'est Nouvelle Jérusalem tozo que li felo to que li felo moto azate à part moto intercession batiaka ndoki te pesa na kati intercession so ndoki eza akozwa baraport wana ke yebisa na deuxième monde balobi papa ozomona eza type d'Abraham image ya Abraham mama oyo eza type ya Sara mwana oyo aza type ya Isaac na bisiko awa ezoloba nini soki oza plus supérieur moto akopesa dima aza te yebisa bango bakepesa baveve so oza na eloko ya valeur te pesa mpe nzambe oyo oza nango bapesa nzambe eloko eza défaut te bapesa nzambe eloko sans défaut namoni na porte batie lignette na bouquet de fleurs na porte lignette na bouquet de fleurs église eza place obengana bato te oyebi bizalele ya bapaster mingi ebengana bato bizalele ya bamama paster mingi ebengana bato tokoti na kati ya porte wana na porte wana namoni molili ténèbre nabi mpona ni molili boye nabi biso bayebisa biso eke eza magie ya bato ya katolike abi te eza magie te eza biblique nabi siko totia yango mpe na baeglise na biso balobi te ya bino eza na esprit paster Soni Kafuta mon général azoteya azoyamba bato mama wana mpe aokota alobi talaka bagarde nde baloba bima asali boye pembe aza mwana moto te po akosa ngai abongwani mpe te po awangata nzambe ya le nazarien le nazarien le nazarien le nazarien ebana kitoko koma mokondima atako bapakolaki mafuta na mosakolima lelo yayo bolingo ebateli le nazarien lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kante elobi koleke mapapu masope mafuta tokokesika na elongo na nzambe oyo babenga na makomi Jésus-Christ est le rédempteur de tout cela qui le cherche dans la vérité, car il dit dans sa parole, le revenir il est déjà là où Dieu cherche les vrais adorateurs, ceux qui peuvent l'adorer en esprit et en vérité. Shalom. Je suis avec maman Déborah dans cette émission témoignage qui nous bénit, qui vous bénit aussi de la part de l'Éternel, bien sûr, la princesse de l'Éternel, maman Tiffany Mokwa, la servante de Dieu, très ravie de vous revoir dans vos maisons et que le Seigneur nous bénisse, parce que tous nous avons besoin de la bénédiction de l'Éternel, car la bénédiction de l'Éternel qui enrichit ne fait suivre d'aucun chagrin. Alain Kiakala regarde la caméra et Yves Bolofa, balancez-nous un élément pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ. J'en profite pour dédier ces cantiques à celui que j'aime beaucoup, Papa Guy Labala et Maman Lauriane Labala. Donc c'est vraiment la famille, c'est la famille. Pourquoi pas ma sœur Nekab Lusako. Allez, Katela, Yambalo ya taba pasteur bakokata. Ok, donc à Roland.
nazokatela nzambe losako na se sikoyo tozokata losako sikoyo kuna nalingi nakatela nzambe losako awa on y va allez katela allez tozozonga tikelanga nzela nazozonga s'il vous plaît tika nzela yoka olingi libala olingi kopota olingi mosala mpona nini tosilisi mire moko tosilisi mire oyo ya nord toke na mire ya sud nakoti na 5e porte kuna na 5e porte nde namoni papa moko na mama moko na mwana balobi oyo lisusu mpe nani balobi papa oyo ozomona eza type d'Abraham image ya Abraham mama oyo eza type ya Sara mwana oyo aza type ya Isaac na bisiko awa ezoloba nini babi omoni bato papa oyo azaki papa kondima makasi épouse ifo aza na kondima oyo Abraham azaka nango epuis papa oyo azaka moto gentil ayambaka épouse ifo ayamba bato na ndako na lokola papa kaka papa oyo aza moto akotumba bambeka apesa bofrane atuma mbeka apesa me mwana ne baboma ye épouse ifo aza moto atumba bambeka kaka papa oyo akutana na Melchizedek akepesa ye dîme épouse ifo aza moto apesa badîme na église yebisa na mokili bapasteur ebele bakopesa dîme te na kopesa nga dîme naza wa archibishop na kopesa nga dîme naza représentant olobi eza moto kopesa dîme te mpo eza likolo bien sûr dîme bapesa le plus supérieur mais nzambe ayebisi nga boye soki oza plus supérieur moto akopesa dîme aza te yebisa bango bakepesa baveuve yebisa bango bakepesa baorphelin eza mabe te so ozwi dîme na yo okaboli baveuve okaboli baorphelin bana oyo bazoniokama baveuve awa eza te ke motu mobali akufi azosala makangu non eza oyo mobali na akufa aboya mibali avanda zwa dîme wana pesa ye eza lisumu te mama eloko ezopesanga mpasi bazoloba to baza bagrand homme de Dieu bapesa badîme te ata avandi na église donc il faut ka baoyo bavandi na bango bapesa dîme mais Abraham azalaki tata monene Abraham azalaki likolo père de la foi azwi dîme akepesa ya Melchizedek moto azoyebisa bien ke nazala na tata te nazala na mama te owuti wapi oyo nayebi te yo oza ndeni babota yo te o te mais soki yo opesa te olobake ncoro oyo mais akomprendre moto aza na tata te na mama te eza nzambe apesi dîme il faut opesa badîme lokola Abraham il faut oza na kondima Abraham ti akomi mokolo aboti te me azolobaka na kobota nzambe ayebisi nga na kobota bana lokola baetoile likolo nzoto na kobota bana lokola zelo ya mai aza na kondima baseka ye ti papa azali boma te ye etoile yango oyo akoki ebota bango wapi mais Abraham azondima kaka mwasi na ye Sara aza mwasi moko bazobenga intercesseur ya mobali ne mwasi botosi mwasi azola na commandement mobali ne aza lokola biso lelo te mobali alobi sala boye mwasi acontredire pesa boye acontredire te mwasi azalaki mwasi boboto tala bayebisi nga na baange oyebi pourquoi abotaki mwana oyo nabi mwana oyo nani abi oyo ozomona oyo Isaac est-ce que oyebaki Isaac aza enfant béni nabi oui Isaac aza béni abi oyebi mpo na nini nabi nayebi te abi Isaac aza béni na sanso baange bayaki na ndako ya Abraham
ba ange wana nzamba tindi bango tala ndenge eloko apôtre Michael lobia wake nzambe akoki ko changer pensée na ye eza lokuta te soki ozosala bolamu eza mi ya nzambe ako changer pensée na ye tala batindi bango ba ange misato bokende epai ya Abraham bokende epai ya Abraham et plutôt bokende Sodome et Gomorrhe boketumba yango bozokende nzela boyebisa ata mutu moko te bobeta lisolo te tokezikisa Sodome boyoki est-ce que boyoki bozokende ti wapi ona Sodome et Gomorrhe est-ce que nayebisi bino bokebeta lisolo ote bokende ba ange baye koleka nzela ya mboka ya Abraham bayaka na mapapu te baye lokola batu tina ndako ya Abraham atali boye comme azalaki na vision Abraham azalaki moto aza na vision amoni ba ange bazoya ake mbango akwe na se ya makolo na bango apesi bango bonjour maître alobaki bonjour mes maîtres te bonjour ba maître na ngai te monseigneur te monseigneur te alobi bonjour monseigneur apesi mbote wana bonjour monseigneur azwi bango amemi bango ndako apete bango na nzete malili bavana apesi bango mai ya kosokola ba ange basokoli makolo bien nzoka nde koto akenda na mwasi ayebisi mwasi na ye zwa serviteur na nga bokende kozwa ngombe oyo eza sans défaut toro ya bien boya nango bolamba yango bato balia bosala rapide nga koto lobetela bango masolo mwasi mpe adutaki te tala mwasi ya malamu mwasi oyo ayebi kotonga mboka mwasi oyo apanzaka te bangombe mpe ya makolo ya kokatana ezalaki bangombe ya miso ya kokufa ezalaki bangombe ya kokonda ezalaki me mobali ne alobi zwa ngombe sans défaut mwasi adutaki te ake kozwa mpe ngombe bapasoli bazolamba koto ba ange ka ereleki tolingi tokende parto bezala mwa mokete moyo eza makasi zela so moyo ekomi 15 heures boke awa liso eza mosika te omoni kote bokende ezaka pembeni awa ba ange bavandi Abraham kote opesa bango masolo akokende ka na mwasi bosisi kolamba mwasi alobi te ye kote masolo apres ti njungu ebeli bakete biloko na mesa bateta karava miliki wana ya lulu babengi ba ange mais c'est toke elia bakoti bake elia bazolia bale batondi batondi d'abord baliaki batondi tana baotia ti dana mini nde basekre bani kobima liboso batuni wapi ya Sara Abraham alobi ye wana kasi se bamama bazala koboma na nsima toboma na boma so mopaya aza osoyoka soni Sara akefanda kaboya kobombana ye alobi ye wana babi Sara yoka sekre liboso ebimi après avoir kolia ngombe sans défaut toro sekre ebimi Sara omoni periodo ka na mbule koya na même période tokoya kovisite yo okozwa zemi obota mwana mobali wasahi ngana komi koko bona obota babi Sara lobi nini Sara kuta kosi loko te na lobi eloko te asate c'est-à-dire eroso sala ba bien fait eroso sunga nzaba ko bosa na masumu no mosusu Bible lobi abosa na Marie Magdala kana parfum nzamba lingi to sabato akosunga kopesa eloko mabe te soki nyonso eza mabe okopesa pe eloko mabe poza na ngo te notre mama moko na idiofa apesanga ka mwa blouse moko ya mwindo aza na ngo te alobi lata te ya na ngo po nzambe apesa mwa nanga kobota nga pe na mwa blouse so na lati ba sekanga na kete ya nango eza foi ya mama wana mama na boti mesoki eroso sunga nzambe pe kopambola yo soko za eloko valeur soko za eloko valeur pesa pe nzambe eloko valeur soko za eloko ya valeur te pesa pe nzambe o za nango me kosala te bato ebele bazaka mbongo pembe makotiango ofrante aponi oyo baboyaki na église bareceve oyo baboyi
na nini baboyi na boutique azwika yango aye kotia offrande na église amoni nzambe kizengi bapesa nzambe eloko eza défaut te bapesa nzambe eloko sans défaut baange balobi omoni a parti ya kopesa wana nde azwa Sara azwa zemi ya Isaac mpo na nini baponi ngombe ya bien bapesi mpe esuki wana te badevoile secret oyo balobaki koloba te moko na kati na bango alobi nini ngai na lebongo na tondi moto na lingage mingi na dévoiler secret te a dévoiler secret c'est-à-dire awa na maison oyo bazosenga tozala lokola Abraham tozala lokola Sara bato ya foi bato ya kokaba bato oyo basungaka d'intercesseur tozala bongo soki toza bongo nzambe akopambola biso mama eza mateya te s'il vous plaît témoignage oyo o nzambe apesi nga eza na explication so nalobi sa explication na kosouffrir puisque nzambe era alobi explique bango mpo na nini Abraham mpo na nini Sara mpo na nini Isaac soki oza na poso ozwa Isaac il faut kosunga mpe ezokoede yo mpe mpo oza paster ezokoede yo na sens nini so oyebisika moto sunganga azokomprendre kosunga te akosunga na mabe mais soki azokomprendre explication ya kosunga mpo asunga yo ekozala problème te tokoti na si j'importe na si j'importe namoni na porte batie lignette na bouquet de fleurs na porte lignette na bouquet de fleurs nabi fleur ezani lignette ezani babi fleur c'est l'attirance c'est-à-dire l'église faut eza na système ya attirance église eza place au refouler bato te église eza place au bengana bato te oyebi bizalele ya bapaster mingi ebengana bato bizalele ya bamama paster mingi ebengana bato non église efo ezala attirance oyebi ndenge nini ya koflate moto mpo aye église oyebi ndenge nini kozala na moto mpo aza église babengana moto te ata aza kuluna tika ye ayoka mateya ata aza moyibi tika ye ayoka mateya un jour akose repentir linete eza vision baange bayebisi nga boye na église obie moto assemble l'épouse à Jésus il faut aza na vision de loin comme de près vision de près eza nini eza makambo ezoleka wana il faut aza na miso ya molimo oyeba temps oyo tokomi eza tani makambo tosala eza makambo nini est-ce que nazosala boconséquence nango eza nini avantage nango eza nini c'est ça la vision de loin il faut toyeba lobi nini ekoya ernosa makambo conséquence lobi eza nini yango batiango na porte épouse aza moto azotama na vision de loin comme de près ezaka te ke ozwa prophétie ozwa vision ya boye te okoza eza moto mosusu mpe aza nde na vision te amona vision te mais na kati ya molimo aza na vision azomimona azomiyeba likambo nasala oyo nasala te e tokoti bamoko baye bafongoli porte tokoti na kati ya porte wana na porte wana namoni molili ténèbre nabi mpo na ni molili boye babi te eza nuance na sixième porte donc eza nuance ezipi lokola londende donc londende disons londende na ndako nabi siko londende o nini porte yango eza wapi ndako nyonso londende bato bavanda meme na bakasai bayeba na periode elanga so londende ekwei na mai bwato ekozala ozomona te moto akozala ozomona te kuna na kasai epa na biso eza bongo siko namoni londende na ndako nde na tuni londende eza nini babi omoni ndako si j'importe ezali ndenge épouse akoki kozala londende omoni ebele eza présence ya nzambe na kati ya vie ya moto nzambe soki aza na kati ya vie na yo soki présence na ye eza na kati na yo soki akoti na kati ya bomoi na yo oza na vision oza na attirance otika mabe
ntoki akoya ba luka yo mono pete ntoki akoya luka yo ozawa na so mono te pese nzamba zipio ndenge ba finika ndelo ntende kwa na mai ndelo ntende wana za presence nzambe nte na mbala moko tosaka kotelema boye lo ntende elongwe ndako ekome éclairé ngabi lo ntende ezaki awa pona ni ndako ekome éclairé babi présence nzambe so eza na vie na yo nzama nkekisa mutu wana tina chair tina âme tina esprit eza bato ebele ata na yebisi bango ke te nga na koma deja na 50 ans baboyaka bazoboya mpona nini pese nzama nkengisi nga nzama nkengisi nga erozo ngenga age kozala ebele me elongi ka mwana moke donc ozosongaka jeune mpona présence ya nzambe nzambe aregeneraka nzambe apesa babeauté Christ basanté Christ bavita Christ bajoli Christ nzambe apesa yango soki ozokangama na nzambe na vérité oyo banondima te na kini intérieur bakamara na nga na botama na bango bakumba mama mikolo nga botala bango bazoka soni oposa na peme na nga me nga nabengi bango kaka na comprendre baza na nzambe te c'est normal me nga naza na nzambe nzambe ankengisaka moto okoma mpenza kitoko okomi mpenza kitoko bato bakamwe d'ailleurs eza bacouple ebele no pesa nete exemple ya couple bolobo ndenge eza barejeunira mama wana vraiment donc eza saint esprit oui Abuloba boloba okay. ndenge arejeuniraki ye donc eza nzambe kotia tembe te nzambe azongisa moto jeune na kati ere namoni mbala moko lumière ekoti na sale wana nde namoni mesa ya kitoko mbala moko mesa wana erenverse kote baliaka ekomi na se makolo ya mesa ye likolo biloko nyonso ezalaki na mesa wana epanzani ko bato bakomi lokota yango na desordre babi mesa ezalaki biawa erenverse pani babi tala moto tala niveau moto akomaki moto angengaki me awa asali lisumu ale mesa esali erenverse molili ekoti siko na ndako wana babi lisumu erozosala lisumu omoni ke oza normal ata lelo lobi anasalaki lisumu zinazalaki kaka kitoko me eza kitoko nzambe alinga mpeso te erosali lisumu direct otela nzambe ezokoma renverse motema na yo ezokoma renverse okomi kochange évangile erozosala lisumu parole ezalaki na kati na yo ekei erozosala lisumu badon spirituel ekei erozosala lisumu nyonso nzambe aprepara mpo na yo satan zwi bato baolokota eza bato mosusu baolokota mpo na lisumu osali tala babi tala mesa bi ezalaki awa ta ndenge ekomi ta ndenge epanzani seke moto asali lisumu nayoki pasi nabi donc il faut pas tosala masumu babi te nzambe alingaka lisumu te na mbala moko namoni mesa ezongi bien mesa ngo nazongisi yango namoni baange batie mbango bazwi elamba pembe batie likolo ya mesa bazwi bible batie bazwi babiloko ebelebele batie bible na mesa batie ti biloko na mesa batie chandelier ta chandelier tomonaki kuna batie na mesa batie ascensoir na mesa batie ti biloko babitala na bisiko awa eza nini lisusu mesa ngo ezongi boye pani babi eza mutu mwana nzambe soki akwei kotika na position wana te sala effort tubela ozonga na position normale ero ozonga na position normale biloko na ekenda ekozonga bato na yo ebunga ekozonga eza na mama moko na pesi mbote mama bati do bato ekima meka na priere na sali ye na telefone akomemona liso bavision abengaka mikolo mama na loti boy mama na moni boy mama na sali boy aza na Norvège mama nzaba pamola yo ka ndenge na komi mateo te me na te ya avant ka na telefone erasi décision ya kosenga pardon na nzambe na minute ba vision na ezongi do ero sali lisumu kolala na lisumu wana te senga pardon na nzambe biloko nyonso ekena ekozonga o satan zwa ekozonga me ero lobi te na bongola motema te biloko ekene nango
mais awa baotelisa biso épouse à Jésus akolala na lisumu te otutani na lisumu senga pardon na Nzambe okomona pe nyonso ekenda osata yiba ekozonga après batuninga omoni nini na mesa nabi elamba pembe babi elamba pembe mesa o eza motema mutu efo bamona yango pembe motema mutu ekosala te na batache donc chaque fois obimi na tongo tobela senga pardon na Nzambe longola masumu nyonso na motema Nzambe aza na posa mona motema ya épouse pembe après namoni na mesa batie machette nabi machette ezani babi machette eza parole de Dieu c'est-à-dire mwana ya Nzambe il faut na kati ne parole ezalaka il faut landa makambo Nzambe azoloba liloba Nzambe kozanga na motema no te Bible bayebsinga mwana Nzambe na motema na ye il faut lata Bible il faut méditer Bible il faut tanga Bible après baye kotelisa tala o mususu omoni ezani est-ce que yebi eloko nabi wi omona ngo wapi nabi na catholique babi babengi yango nini nabi nayebi te namonaka bazwi moto batie sikoyo basala ngo boye milingi ezosani ezobima solo a 100 bayebisinga babengi yango ascensoir batuninga est-ce que oyebi ke eza na Bible nabi nayebi te babi otanga Bible te tanga Apocalypse na Apocalypse chapitre 5 omona ascensoir nabi biso bayebisa biso ke eza magie ya bato ya catholique abi te eza magie te eza biblique nabi siko totiango mpe na baeglise na biso balobi te ya bino eza na esprit autant bozoko adore Christ na esprit mpe na vérité ascensoir elingi eloba balobi ascensoir eza nini eza les prières agréées par Dieu prière oyo Nzambe asepelaka prière oyo Nzambe azwaka lokumu ezala bato ebele basala bapriere Nzambe asepela nango te ata ozoganga onction ata ozosala miracle soki oza na makambo mabe na motema no priere no ekoma na Nzambe te nde tolobaki lobi esuka na royaume ya Perse mais priere ya moto motema na eza pembe ekoma tina otela Nzambe yango babenga yango ascensoir bapesinga exemple na Bible ya Abel na Caïn Abel abanopesa baofrande ya bien Caïn apesa offrande ya kopola milinga Caïn ebanokende likolo te mais ya Abel ezokende tout droit na Nzambe c'est-à-dire moto oyo aza na kati ya bonzambe priere na ye bakobenga ya ascensoir o milinga ezomata ti likolo mais moto aza motema mabe milinga na esuka na royaume ya Perse balobi bino bosala bapriere ascensoir bapriere agréée par Dieu ero ozosala priere motema no pembe après baye kotalisanga chandelier bamwinda oyo 7 oyo tolobaki mokolo kuna alobi omona yango wapi nga alobi na catholique balobi chandelier mwana catholique oyebi explication nango nabi te ka baexplike nga eno ya boyeke eza les 5 ministères balobi oui na kati église efu baministère wana ezala bazaka wana koloba te ke baministère na église na nga eza te ezali bokoti bapriere bobondeli ekobana manifeste na kati église ifo bamona ministère ya apostolique omoni chandelier er mosusu net babranamis badesina yango lokola nzete parti ya racine wana babengi yango ministère apostolique koloba teke te bantoma bakufa ntoma akufa me ministère apostolique ekufa te moto akokufa me ministère ekufa te nga mama debo wana kokufa me témoignage ekufa te ndenge ekoti boye bakolanda ngo tiso ata na kufi c'est-à-dire ministère ekufaka te eloko ekufa eza moto sikoyo bantoma bakufa me ministère apostolique ekufa te eza lelo par exemple apôtre yo aza apôtre pe soko otali makambo asala ata azoteya alanda ye omona azongaka na moboko donc ateya mingi sur moboko mpo na nini aza apôtre na kati ya chandelier toza na tron oyo bazobenga eza ministère prophétique eza baprophète landa place au bien na kati ya église baza deux sortes ya baprophète prophète na don spirituel na prophète ya ministre prophète ya ministre eza
aza ndenge moko na don te. Prophète à ministre aza oyo ayebi kopasola Bible azo koexplike makambo eza na Bible. Ndenge na oteya wana oteya lokola prophète na ministère. Pese makambo bato bayebi te nga na oyebisa yo. Mais prophète Adon ayebi biloko te. Prophète Adon opesaka prophétie na ye. Et apesa prophétie asuki kawana. Mais prophète na ministère on va ko expliquer bino Bible pensée ya Nzambe. Ah wanzama linga loba boye boye. Yango wana na les deux prophètes wana bon landa yango bien pese l'église so panzana mingi. Moto sa si moi don ake fongo l'église. Prophète na don aliaka dim te puisque azangaka Nzambe te. Prophète na don akosuka koliaka action de grâce. Moto aliaka dim eza sacrificateur nganga Nzambe. Lelo malédiction ekoti mpona nini bato na don baolia mpe badim te kolia te mema yango ntina paster ata bapesi yo yaka nango pesa mosali na Nzambe. Yo ozolia ba action de grâce ndenge aza wana aza motu na mayele ayebi ke moto amemeli nga dim na pese mpe mo action de grâce. Mais yo kolia te lelo baeglise ekufi Nzambe apinir biso ata punition tozwa lelo na mokili eza parti ya banganga Nzambe. Omona moto aza na do azolia dim moto aliaka dim eza sacrificateur. Prophète na ministère akokota pe eri mosusu na parole de connaissance eri mosusu na parole ya langue akokota kota. Mais ya don atikalaka wana place moko baza différent. Toza lisusu na calice oyo babenga na chandelier azala libanda te aza na kati ya tronc. Omoni na nzete ya tronc wana otomona na babranamis kama nzete osimisi babranche na apôtre. Nzete wana babenga yango prophète sikoso bapasoli yango badécouvrir kati nde babengi calice. Calice wana eza ministère doctorat. Eza docteur wa pasola bato na hôpital te. Docteur na parole. Ba docteur wana baza nini babenga bango mosusu ba enseignant. Eza bato bapasola Bible. Omoni nde na oteya na te lokola prophète. Mais soki enseignant aza wana akopesa ba verset eloko alobi eza place te eloko alobi eza place te. Nga na oteya lokola ka prophète na moni vision na te yo. Mais ba verset biblique osenga lisu epa na nga te kene pa ba docteur ba peso ba verset biblique. Nga na za prophète na oyebisaka ndenge Nzambe atalisinga. Ba docteur il faut bazala na église bato bayebi Bible. Ba docteur okoyeba bango ndenge nini na kati église. Docteur ateyaka likambo moko te. Omoni azoteya atiki awa akangi akezwa mosusu akangi akotonisa ba verset na tableau. Donc azopasolaka soki intercession eza makasi te oma na tableau nyonso etoni place okomeza te. Azoteya différence na pasteur na prophète. Mais bakenda moi de père bazokende moi de père comment puisque pasteur prophète pe apasolaka ye pe azopasola mais koleka prophète. Bato wana baza na église chandelier toza na évangéliste babenge fleur mpo nani aza fleur na chandelier puisque aza moto ya attirance. Évangéliste aza wana pa benda bato baye église il faut attirer bato azoflatter bato baye église. Évangéliste akosa moto akanda te évangéliste akosa moto opona te. Oyebi tokoma kikwit na oteya makambo mama mokolo akria lelelelelele évangéliste bakoma bipona so amoni ke ma Stéphanie aza mwa bien na mwa azwazwa ndako akoye eza ma Stéphanie. So amoni ke mama o azwaka te akotia lokolo kuna te eza bongo te. Évangéliste kende na mutu nyonso évangéliser na bato mabe na bato malamu eza rôle na yo. Balobi te ke totonaka na bato mbongo. Nga na landa témoignage moko apase soni o Nzambe apambola ye mama moko mokolo aloba yango kala nebi te so ye moko abosana na landa wana 2001 mama mokolo aza na église sans valeur
Maman na nzokane mwana ya saki na ngola akena poto mama ayeba te asala matanga ke mwana kufa nzokane mwana kuna koma na mbengo akutane moto a quartier era akutane moto a quartier azu adresse mama na ye abengi mama na foni apesi mama ebile ya mbongo mama azo kota na bureau passer Soni Kafuta mon général azo teya azo yamba bato mama wana pe aokota alobi talaka bagarde nde balwa bima bapimisi mama na olia bakiti na bamesa atanya ukondoko namona yo achayo na mwamba na minito na kata pena katikata saki ya fufu. Oui, allô, est-ce que tu bonjour? Boni. Et l'autre côté, et puis qu'il y a mon bureau à travailler des micros. Donc, dès que ça, on a eu galère, on a niveau 0. Tout ça, là, oui. Moi, je suis un bon vraiment mingité. Mais dans autre chose, moi, je suis dans l'agence Nazareta. Sarita qui dit sérieux. Oh. Maman, comment est bon donc yo pe ça au fouti mbongo kuna partir à poto biso to ya to jubilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifonga mi comme na Nazareth. Na kufie. Agence lisusu. Ndeke sa su mulongo kuna. Pona zela susu. Kuna iza mamba mulongo te. Ye si afuti mbongo kuna partir à poto biso tozo ke ko récupérer biloko oli. Ah tika boyeko. Yeso mona makama bongo na monte. Bat papesi mbongo kuna biloko ke récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais yango ibandi. Maman, leki nanga yebisi ngai mena ndimite na lingi na mona ki mona mbeso poli kamba boye na monde na ne salamate. Mama yebisa ngai ba pesi mbongo kuna biso to récupérer biloko kolia awa ya solo boutique Nazareta ezali boutique ou ezali à distribution ya ba produits alimentaires. Na sali poto sunga bandeko oyo même ba oyo bazana na peu de ressources comme la boîte bandeko on bazana niveau à Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10 $15 donc so na mbongo te ndeko na poto ko sunga yo a ozika biloko kolia. Maman Nazareta nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili et bongo awa tozawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareta est ici à Obungate, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face à l'église catholique Saint-Vincent. Ah, Saint-Vincent, d'accord. Bon numéro de téléphone, vous avez monté déjà vous en ango, on a 3 numéros pour Paris, vous en un numéro pour la Suisse, vous en un numéro pour la Suisse. Ah non, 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 non. Nazareta. Nous allons la Congo ici. Julia, ngana kangisa kia fufu. Ya modé, yo bandika na fufu. Oui, pour la Nazareta, tu as un système en bimbi, dans Bongo Shingo. Bon, ok. Vous allez sérieux. Sarita qui dit sérieux. Maman ngokambama. Ntoka ne mama lata ba dollar na loketo. Mama ya pamba na église. Elle ba to ba silisi passer sonner le biboko ta mama we. Elle ba koti mama wana. Mama bani ko fongola singa. Passer sonner bani. Ono te chesi. Donc quand mama ndoki. Mama mukola za ndoki azo se dire. Parce que si on y côté à Kobo Sambe, la maman qu'on appelle ça, maman Moukolo. Après passer Sony, maman Sisi ko fongo la singa, a Saliboy. Pembe, ba dollar. Dollar za pembe. Ya kitoko wana so couleur ya fresh ya sika. Donc bon a sika ndeto babenga pembe. Sikoyo. Atali na mamango azamwa mama moko na église à Sans Valais mama yombongo zui wapi o mwana na ngao na sala matanga wa azaki akufita azana poto ye moto atindele ngambongo na soma lopango papa na yeko peso somela nga lopango longola dim parce Sony alobi eno lo babo so paza azoyoka alobi wana première fois o azu dim ebele bongo bien aimé ko pona te. Peut-être moto oyo zo négligé eza moto akopambola yo
peut-être moto boya évangéliste akopona te mama na kikuta lobi ke nga na lambi misili na lambi pondu na misili na lambi liboka misili liboka pondu na pesa évangéliste akomi na nzela abwaki nga pe na ye na tongo na moni liboka yango akobwaka do eza bien te. Après baye kotalisa nga pasteur batalisi nga lokola mboma ya pomme bapomme otoliaka balobi pomme oyo eza ministère pastoral donc eza bapasteur mpo nani badesine lokola pomme badesine pase lokola pomme talaka pomme ata nde nalebi boye so nasomika mwa pomme na nga sensa na le ifo nayoka motema ekomi malili donc pasteur aza moto akitisaka mitema bato prophète akotomboka net nga prophète enazala na te so okomprendre te na tomboki wana eza baprophète nga nasilika mpo mapa na tomboka wana prophète mais pasteur akotomboka te pasteur aza oyo azozwa mateya oyo na te ya bongisi yango nde tozawa nga naza prophète mama Stéphanie pasteur elo teya boye ye nde oya kobongisa yango na église ate yango lokola pasteur akoteya lisu lokola prophète te pasteur azozwa mateya oyo ya docteur abongisi pasteur azozwa mateya évangéliste abongisi pasteur azozwa mateya ya apôtre abongisi mpo aza pomme oyo eza goût. Okay. Pasteur akozala te moto akanda te moto alukuta te moto ayina bato alingi oyo aboyi o te eza pomme mpe bazobenga berger mobateli bapa te bible elobi ata meme moko ebungi luka ye wana ministère pastoral bato wana baza bango moko te baza accompagné il faut baza na bato oyo bazosala na bango eza banani eza baancienne église bampaka baza wana mpo bazwa rapport église bapesa yango eza badiacre mpo babongisa bakiti babongisa baéglise mais lelo badiacre toyebi ke batalaka makambo mbongo kobongisa église baza te abongisa église te akombola te mais yeka kota ekoti combien dime yango ekoti combien te yo kokaa badime te tala mpe bongisa église tala pasteur alati ndenge nini yo diacre oza wana ata nde tozawa nde noteya bo ezaka mama Stéphanie asunganga te ezaka mama Stéphanie apesanga transport te yo diacre il faut raisonner mama Deborah il faut alia mama Deborah il faut amela mongongo ekawukaki lobi il faut nalukele boye eza ministère na yo ya diacre na bampaka na église toza na baintercesseur bible elobi nani akoki koplaide koza bana Israël intercesseur il faut asambelaka makambo eza na église te même ya pays na biso botia mabolongo bobondela eza rôle na bino même ya bapays mosusu baintercesseur batiaka ndoki te puisque na kati intercession so ndoki eza akozwa barapport wana ke yebisa na deuxième monde intercesseur ifo aza mosantu moto ayebi kogarde discrétion intercesseur akozwa te mwa likama amoni ya frère ake liloba na libanda te so amoni likamo yebisa pasteur il faut tozala intercesseur ndoki aboma église intercesseur ekobo aboma église so boyebi ke moto aza na lien ya ekobo kotia na intercession te akosilisa basere akosilisa bafrère toza na bachoris bachantre bazobenga bachantre badeuxième bapasteur pourquoi bosala remarque pasteur aprépare matin chantre ayebaki te chantre mpe asali répétition ne pasteur ayeba te mais okomona matin ya pasteur ezoteya ka ndenge mona bachoris c'est-à-dire baza badeuxième pasteur il faut se comporter bien bozala te ke bozala na posa koyemba mais so bimi libanda ozongi payen non ndenge ezopesanga pasi omona chantre azoyemba on dirait démon on dirait Jézabel on dirait sondeni yo za pasteur yembela nzambe na sainteté tokomona yango liboso maison de chantre toza lisusu na baprotocole baprotocole eza bato bazoyamba bato protocole il faut kobongisa elateli na yo protocole akoza na porte te na kolan protocole akoza na porte te na midi jupe mini robe protocole lata bien mipende na yo bamona yango te protocole kozwa te motu oyo omoni aye na jupe mokuse otie liboso te kote na katikati
po makolo ne bato batala te nzambe ayebisi ke bato ebele bazoséduire baserviteur omona ozwi moto azwi bamokuso tie na bana liboso ye mpe asali ko apanzi makolo orke ere apanza makolo azoséduire donc il faut kocontrôle nano kotia na bana liboso oyo yo mpe moto bazotia koboya te eza mosala na ye tosa ayebi pourquoi azotia na katikati c'est ça eza rôle ya protocole toza lisulu na banani na bato baza na badon soki ozwi don na église eza te oke fongola église ere ozwi don eza mpona édification ya église don na yo il faut te osala yango na kati ya église na ebele bakomi so azwi don akimi amoi ke nzambe ayebisa yo me nzambe so ayebisi yo okobomela paster no te oyebisa pasta nzambe alobi na koli na ke fongola ye asambeli yo me oyo bakomi ka na bulu yeke koti vraiment eza pasi yango ozomona moto azani na ministère te aza na don ere azosa mosala nzambe esimba te donc tosilisi si j'importe. Ok, merci. 7e porte, to betango na etikali 6 portes encore. To betango na mikolo zoya pona lelo mama Deborah a pema. Que le Seigneur nous bénisse. Maman pesa to zona no papa apôtre to sisi to koba. Le banjo est intéressant. Pourquoi la témoignage zaka na kekuna na mona ki sœur nan na lifelo na mona ki frère nan azozika na moto ayebisinga anga na ziki mais on kola azopesa mate azoza biso na bible ngoloba témoignage okandenge na lobaki awa tozokoma na niveau ya ba chrétien c'est-à-dire ba témoignage na sika o mama komi ya ba 4 ya ba entrée ba 12 portes soko tuni muto azana libanda avani samana na église te to muto avani na église o ya ya makapenza na ba parole penza ya apocalypse na ba révélation te za très difficile auto komi na place au sikozo kwa mo Christ azozwa vraiment boyebi ya besoin o ememaka na kati église. OK. Merci. Nous sommes arrivés à la fin. OK, nzamba pambola bana nzambe tozo ko continuer message za encore makas mama pesi biso déjà 12 dans les 6 portes, il y a 12 portes il y a Jérusalem. Totikali encore na 6 portes donc témoignage eza sous belé liboso to bonde la pona ye ba énergie za la toujours mingi nzamba pese toujours connexion makas inspiration za la makas et que ça vraiment malam donc nzamba pambola bana nzambe nyonso bo bazo sunga na ba intercession na ba transport na ba prière na ba conseil na ba remarque na bino et ko fortifier biso toujours pour que tous la uni et corps de Christ et kende toujours liboso nzambe apambola biso. Merci maman olobi na lifelo mtakota te hein nali felo moto azate na nyonso baza na séjour de mort na nouvelle Jérusalem moto azate oyo ezali nobenga ngo nini na lingala image type ya église lolenge ya église lolenge batémoignaka na moni sœur X amona pasi bando anamoni na lifelo sœur ana amona pasi tozokende mama tozokende so tosisi nouvelle Jérusalem tozokeli felo moto aza te à part moto na oloba avant te toloba so tokomi wana makama lifelo tokoma nano. Merci tobetango mais maman numéro de téléphone na le basuka bien aimé ndenge na yebisa bino mateo eza makasi ana komi peza na place ya makasi merci pona ba intercession na bino na yebi boso ko interceder mingi bato bazobengaka mama komi tungisa te toza genou tozobondela pona yo nzamba pambola bino nyonso bozobondela boza ebele moyen natanga bakomo te sikoyo bozwi numéro ya telefone bobenganga eza 081 49 33 93 081 49 33 93 wana numéro nanga ya telefone tozokoba toujours soki toye tosilisa les 12 portes soki tosisi les 12 portes bolanda babâtiment ndenge nini tokozala na Yerusalem tokolalaka na ba 12 portes yango bandako yango kuna eza ndeni sorte nini na bandako ndako moko tokozala bato combien donc eza dur bandako ya banani esila ya banani esila te banani oyo bandako na bango ezaka te tol banani oyo babetata tol te banani oyo bokolanda yango mpe bokolanda banque céleste
bato ebele baposa question mbongo topesa ekendaka wapi. Merci beaucoup. Bon bozela ngai na retour toya na kosala effort en tout cas ndenge apôtre Michael Prince akomi na suka témoignage na ye tokosala effort tosilisi de tout sport tokoti mpe ka babatima na banque céleste. Nzambe apambola bino nyonso, nzambe amona bino, nzambe azala nzambe na bino, ba o nyonso baotinela nga transport nzambe apambola bino, ba o bazwi te komitungisa te mokolo kozwa mpe kotinda, nzambe apambola bato nyonso bazo soutenir mama Stéphanie mwasi akozala beni na lobi yango puisque alokotinga na oloba buya asani alokotinga bato nyonso babano boya ya lokotinga yango wana même ba site mosu ba benga na oyebisa bango ke il faut na silisa tout et pas na ye après na kei puisque ba bwaki sanga me ya lokotinga nzambe apambola ye makasi nzambe asama kamine na kati ne afongole ba porte pe ba elenge mibali oyo bazo sala nzambe apambola bango apôtre Michael nzambe apambola pe bana na nga nyonso bapambolama ya molimo pe nzoto na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen, amen, amen. Merci, gloire à l'agneau. Merci, merci beaucoup. Restez vraiment bénis. Zambalola pambola bino. Tokomina suka. Amen. En tout succité. Likambo photo me mango ti na suka. Donc, tina notre bien-aimé, notre frère. Kola pambola bino. Tous vous en États-Unis. Maman Betty Kokele, maman chérie. Maman Fouratabou, papa Kaïs. Nekab, ma sœur de tous les temps, de chaque instant. Zamba Pambola, Ming, maman générale Nathalie Moussibou, pour la ninité, papa Guy Labala, mon papa, moi-même, maman Lauriane, et maman Madé, Namonio Nakin, un CPL. Ciao. Naolia Kiti Naba Mesa. Ah, Atanya Ukondoko, Namona yo, Nachayo na Mwamba. La minute on a 4 bena katika tasaka fufu. Oui. Allô est-ce que tu bonjour. Boni. Et le côté et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros. Donc dès tout ça on a eu galère na niveau 0. Tout ça là boy. Ngai naza na mbongo vraiment mingi te. Mais nazo tshela bino moi mukio naza nango na agence moko boy Nazareta. Carita qui dit sérieux. Oh. Maman, comment est bon donc yo pesa ufuti mbongo kuna partir à poto biso to ya to jubilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifungami comme na Nazareth. Na kufie. Agence lisusu. Ndeke sansu mulongo kuna. Poto zela susu. Kuna eza mamba mulongo te. Ye si afuti mbongo kuna partir à poto biso to zoke ko récupérer biloko oli. Ah tika boyeko. Yeso mona makamba bongo na monte. Bat papesi mbongo kuna biloko récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais yango ibandi. Maman, leki nanga yebisi ngai mena ndimite na lingi na mona ki mona mbeso po likamba boye na monde na ne salamate. Mama yebisa ngai bapesi mbongo kuna biso to récupérer biloko kolia awa ya solo boutique Nazareta ezali boutique ou ezali ya distribution ya ba produits alimentaires. Ah Tosali poto sunga bandeko oyo même ba oyo bazana na peu de ressources comme la boîte bandiko on bazana niveau à Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15 donc so na mbongo te ndebono na pota ko sunga yo a uzika biloko kolia. Eh mama Nazareta nzamba pambola ye bakise mikole belé awa na sena mokili et bongo awa tozawa poto yeba adresse awa La boutique Nazareta est ici à Kubungate, Toza Sir, avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face à l'église catholique Saint-Vincent. Ah, Saint-Vincent d'école. Bon numéro de téléphone, vous avez monté déjà, vous avez on a 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suède. Ah non. Nazareta. Nous allons la Congo Sili. Julia, nous allons kangisa kia fufu. Eh, ya modé, yo bandika na fufu. Oui, pour la Nazareta, tu as un système en bimbi, dans Bongo Shingo. Bon, ok. Vous allez sérieux. Carita qui dit sérieux.
aza mwana moto te po akosa ngai abongwani pe te po awangana nzambe ya le nazarien le nazarien le nazarien le nazarien ebanaki kokoma mokondima atako bapakolaki mafuta na mosakolima lelo yayo bolingo ebateli le nazarete lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kandelobi kolapie mapapu masope mafuta tokokisikana elongo na nzambe oyo babenga na makomi aza mwana moto te po akosa ngai abongwani pe te